Une, deux, trois, quatre. Nzambe bibili azosala ye, biso mpe tozomona. Nzambe ya majabu azosala ye, biso mpe tozomona. 1, 2, 3, 4. Nzambe bibili azosala ye, biso mpe tozomona. Nzambe fléchisson azosala ye, biso mpe tozomona. Nzambe lutumba azosala ye, biso mpe tozomona. Nzambe wa majabu azosala ye, biso mpe tozomona. Ta présence, Nzambe bibili azosala ye, biso mpe tozomona. Nzambe wa majabu azosala ye, biso mpe tozomona. Ta présence. Babi faut activer, babi faut activaka joie. Joie baactiva yango. Joie, faut kocréer joie, faut kocréaka bonne mine, bonne humeur. Il faut être dans la joie, il faut être dans la gaieté, il faut être vraiment, je peux dire, il faut être glamour en fait. Il faut être vraiment dans la gaieté, il faut vraiment être, il faut, n'est-ce pas? Voilà, merci beaucoup d'avoir choisi cette chaîne pour vous informer. Mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. Vérité News à télévision, cette chaîne qui est en direct de Kinshasa. Excusez-moi, de Kinshasa, nous sommes dans la capitale de la République démocratique du Congo. À la présentation, c'est votre humble serviteur de Karibachia, l'homme de Boya et Makamboza, garçon 1m70, garçon à l'heure pulpeuse des Karibachia que je suis devant vous pour vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir, énormément du bien. Bonjour Kinshasa, bonjour Paris, bonjour Belgique, bonjour Canada, bonjour Chine, bonjour Dubaï, bonjour États-Unis. Qu'est-ce qui se passe? Bonjour États-Unis. Bonjour partout, partout au monde, au Bogota, la Bisso. Je vous dis un grand merci. Je suis là pour vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire. Tout babotama lelo, joyeux anniversaire à vous. Que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire. Que vous prospérez à tous égards. Je pense directement à celui qu'on appelle mon Bokilo, Bokilo na ngai, au nom de Olivier Kakoule. Et il a aujourd'hui. Joyeux anniversaire à toi, Olivier Kakoule. Que du bonheur, longévité, prospérité soit ton histoire, que tu prospères à tous égards de la part de Décarré Bachia. Voilà, nous sommes aussi de cœur, tout baza éprouvé, être cher Bango, au nom de Vérité News officielle et de Carré Bachia. À la tête, je vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Nous sommes à la télévision en ce moment. Voilà, courage à vous. Nous sommes vraiment de cœur avec vous. Nous sommes qui nous sommes on pense directement à notre frère et ami Alidor Bokwala, maman et moi, nous sommes de cœur avec toi, Alidor Bokwala. Je crois la semaine prochaine déjà ce sera l'enterrement. On va faire l'effort d'être là pour assister à Alidor Bokwala qui a perdu sa femme, je crois. Elle a perdu sa femme, la mère de sa fille, je crois. C'est une fille, la mère de sa fille. Nous sommes de cœur avec toi, Alidor Bokwala. Nous sommes Alidor Bokwala, Alidor Bokwala a éprouvé. Abungisi mama ya mwana ne mwana mwana mama mwana na ye, mama ya mwana na ye. Mwana aza na 8 mois na une année, je crois. Aza mpenza nouveau, aza bébé, aza nouveau né. Donc vraiment, nous sommes de cœur avec Alidor Bokwala. Courage à toi, mon frère. C'est vraiment pasi kobungisa mama mwana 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 bongo akola pembeni na mama na ye. Eza mpe souhait ya mwana te, mpe souhait mpe ya mama te akufa tika mwana ye. Mais le roi a décidé ainsi. Que faire encore? Que dire de plus? Que dire encore? On est de cœur avec toi, Alidor Bokwala. On va faire l'effort de t'assister pendant les obsèques ya mwana ya mwasi na yo. Voilà, Kinshasa, Brazzaville, on est là pour vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Restez connectés afin de ne rien rater, afin de ne rien louper. Voilà. J'ai reçu les appels hier des carrés, Bachia, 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 ba benga benga. Nanga bikamwa pe bazo taguer nga, ba tinga partie ya Jolie Kalunga. On appelle Simbote ya Jolie Kalunga. Oh, mama Kalunga, abokeli sila jeton, mama Kalunga, ekitaki mataka, abokeli sila jeton ya Jolie. Abiti. Botindela nga nanu. Nasala wana masala nga Arisa Musafir na Paris. Arapeta kota kaka kota Adidas Arena yango, mais Arisa Musafir arapeta kota Adidas Arena yango. Bayebisi nga Sila eyoka so Sila mama ya Jolie Kalunga oyo afingi Sila, aboki Sila jeton par rapport à streaming ekitaki mata bia. Botina nga mikolo omi kokota na badétail. Botinelanga nanu vidéo. Quand on m'a envoyé la vidéo, moi je dis ate eza vidéo ya kala. Nga mona monaka yango déjà na page ya Jolie, mais bato bapelisi ya Jolie. Oyebi ke tokutana na matanga ya Jani, osalaka nga reproche, opesaka nga mpe conseil. Oyebi ke nayoka siko na likambo ya Joli. En réalité, yo angani ono na problème te. Famille libota, bango nde bango balatisa problème, obima loko obwakeli Belvi jeton. Sikoyo boyoka, nasunga bino mpo émission ya Joli, otala yango, ekomela ye ya na nga Joli Kalunga. Bino ntango boya na baémission, toti bolamusi eloko wana mpo na mpe à la base bayoutubeurs basala émission, nazocondamner nango bango te, mpo na bamoni eyeli bango bakasi eza esika, eza esika te, eza ekala. En plus, réalité ya Joli alobaki ezaka te. Non, biso toviva yango ata na baninga. Nakeka exemple typique, tosala bachallenge mosusu, peut-être bouche, tomona mpe bacommentaire, bacamarade na biso te, e baninga biso tomona yango mpe te. Na bachallenge mosusu tosala bama malonga a na réseaux sociaux, ata félicitation nake nake kuna réseaux sociaux, nake kuna réseaux sociaux te, nakeka na WhatsApp, olati kitoko, tie na statut, mpo moto baloka kaka ya ye ezwi, bakokoloba te. Amoni moninga akomi kitoko, boga e ya mikolo, c'est bon, ako koloba no te. Mais boya baninga bobengalaka camarade na ngai, la fille de mon mère, soki la fille de ma père, soki la fille de mon nini, bobengalaka ma sœur d'une autre mère. Eza réalité eleka na mokili, eza réalité mokili, c'est tout à fait logique. So peut-être Joli Kalongo alobi yango lelo, ala raison. Sila aleki na streaming, azwi combien de félicitations? Sila aleki na streaming, azwi combien de félicitations? Bato mpe bafélicité te. Namoni bagrâce, bato mwa miki, bacomédien ka moke, baduche, bato baleka moke oyo bafélicitaki Sila. Mais bacomédienne mosusu na bamosusu mpe baleka na kati ya SB, bofélicité Sila, boposte yango. Komona ke comédienne moko asali esengo na bino na streaming, alongoli bino soni, bopeka ya Joli babetami vérité ti abisala eloko ya kitoko, tya na réseau sociaux, mona soki combien de commentaires baningana okozwa. Abi mabe peut-être elle a juste voulu expliquer aux gens que bato toka na bango, tokanisa te ke babaninga na biso. L'amitié dans la bouche, le rancune dans le cœur. So tobi todéveloppe na mozindo ya mosikisiki, todéveloppe ngo bongo: amitié dans la bouche, rancune dans le cœur. Moto asala eloko ya kitoko, okoka te kobangeki eloko wana oyo eza kitoko. Omonaka so bino kitoko, on dirait nayebaka te, je comprends pas, boza incapable ya koapprécier eloko ya kitoko. Les Congolais, surtout les Congolais, plus loin, entre parenthèses, bastar ya mboka na biso. Fally abetaki kaka, akozosala concert ya Poto awa, bacomédien, bamusicien mosusu bapesaka ye félicitation te. Mais ntango lelo Sila abeti streaming toro toro, combien de comédiens bama na mboka oyo mpe baka na succès? Combien de comédiens baa na succès to combien de comédiens baa na succès oyo bafélicitaki Sila mpo na streaming? Boa combien? Combien de personnes? Tokosa public te. Tozala tolalana na bapage, toyebi bapage na bino, tolala na bapage na bino. Tokosa public te, tosolola wenge, tosolola pembe. Combien de personnes to ata na appel, "Félicitations Mayayus pour streaming ezwi, félicitations Mayayus mpona la chèvre de Ntimba de Nzuzi ezwi, félicitations Mayayus, ozoforme mpenza bana kitoko, Michu mpenza azosala fierté na yo"? Bokoka kondima bato te. Eza triste réalité eleka na Kinshasa. Toza incapable ya komindimana na Kisasa ya lelo mpona na libanda mboka no na vivre te. Mais namona yango wana, moninga mosala na libanda mboka, moni olati kitoko, makokoba te ya ezwi. Mais mponi mpo yaka na Poto, obakesa bino kitoko te, ezwa te. Yo na Poto okota okotaka soki Zara, okotaka soki mpe Discoireg, okota bamaison mpe minene minene kuna. Mais biso tobomanaka na ballon awa na livraison, tobomanaka na ballon awa na livraison. Nyonso bagarçon ya ballon, bafille ya ballon, tozobota, tozokota na ballon, tocréer to bagarçon, bafille ya bacréativité. Siko likolo na nyonso, osali olati kaka kitoko, yo momimoke nde nalati mpe boye ko, il faut bacœur ezala na statut na nga. Okokota, omoni kaka cœur moko. Okokota, omoni kaka cœur moko. Mutu mpe moko maka, ndeko na omona, mama no omona, papa no, moto afélicité yo. Le reste batalaka bato bastation kabe ya kisongiso, baso babosa bakangi, basali capture. Batongelo yango omoni ku te, esimbaki te. Tala kutu avandeli yango, azwi yango WhatsApp. Bato mosusu bafoto ba WhatsApp, bato bastatuts ba WhatsApp, bato ekoma basujet bakisongisongi ya bato. Bavandi na nganda, bavandeli yo na nganda. Toyebani, toa na réseau sociaux, toyebani, tosala yango kitoko, toyebani kitoko. Yaya, moto akobangisa moto ate, interdit de kobangisa moto. Nde so bino famille botongo bolata neti oyo ya Joli te. Ya Joli abwakeli Sila te, lokuta. Soki peut-être bato basaleli yango émission, peut-être bacomprenaki contexte wana te, de 1, de 2, peut-être ebimi ka babino famille boto nde bolamusa yango, bokutanisa yango na esila. Mais loko bokutanisa yango na esila, ekena mpe bongo ti. Est ce que soki tokela logique, comédien nini? Soki tokenda na papa ya Sila, ye moko papa ne oyo ya baboki, afélicité Sila. Sila mwana mabe, abebana na bato, batie bapape te, tout batia ye wana, toyebi. Mais malgré moi, je suis nga azaka na malgré mwana ata tumbi ndako, bobwaki libanda te. Mwana ata beti mwana ata babela boma ye, eyindi, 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 eyindi. Soki azongi na kati ya ndako, bakanga na porte, oyambi na mwana, okangi na porte, obimba nini, ocalmer na situation libanda. Ntango ya Joli Kalunga alobi ke, alobi mpo amoni ke triste réalité, bobi incapable ya komindimana. Sikoyo ntango bino famille libota bongo bosala yango bongo, kende ti ondire Joli Kalunga abwakeli Sila jeton. Akobwakela Sila jeton te, mpo ye mo Joli Kalunga ayebi akoka eyeteke yo te, eyeteke akoka te, mpo ani azala na makambo wana te. Yomoni Joli Kalunga yambi, yomoni Joli Kalunga aza lokwa bamama Milo, ye bongo aza bongo akwa Milo te. Bato Kalunga base respecte, baza bafemme au foyer, bana mibala bwana ndako, baolinga bêtise. Ye mo ya Joli Kalunga yebi ke so aye mobondo, akuta mpe na mobondo kona place yana mobondo te, osala yango te. Parce que video nanga mo natalaki yango, j'ai regardé, j'ai relu ça, natalaki, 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 j'ai compris le contexte nini ya Joli Kalunga alobi. Parce que réalité, bakalunga baza baéducateur ya masse. So omoni likambo, bakosanga mpe video, baza mpe bamotivateur, bakomotive mpe na réseaux sociaux, c'est pas mal aussi. Et peut-être so amotive ke abwakeli Sila jeton. Non, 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 abwakeli Sila jeton te, mais alobi réalité oyo tovivre yango. Ntango Sila asali streaming, bato mokie baposte ye, bato mokie baa bane félicitation, ebele bana bafélicitation te, oyo bafélicitation te. Pourquoi, wesh? Pourquoi vous dites pas vous dites félicitation? Eza kilo ezopese to eza nini? Non, non, je crois pas, je crois pas ezopese, parce que so balia kopese bango, boloba félicitation ere mo eza eloko simple comme bonjour. Il y a même pas à discuter sur ce, il y a même pas à polémiquer sur ce. Eyaka moko kaka ke félicitation. Siko bokoka kondima baninga. Il faut apprécier l'homme à son époque, il faut apprécier l'homme à son époque. C'est le temps de SB, parce que nani babetela bamboka misusu, tosatela Banigeria. Yo soki Nigérienne moko toyaki Ini Edo asali eloko modèle wana, baomotola bakoposte, basongolo papa bakoposte, bashide ima ye, bacomédien nyonso bokozala motivé. C'est la fierté ya mboka na bango, c'est la RDC, c'est le connaît mboka bango, c'est le Nigeria qui gagne. Mais biso okotola problème ya communauté mwa mitema mabe. Nous sommes dans de mauvaises guerres, de mauvaises habitudes. Nous sommes déjà pour mpona kobebisa image ya baninga. C'est trop ridicule, c'est trop décevant, hein? C'est trop ridicule. Toya na contexte ke Sila abokela yango, toya na contexte ke Sila abokela yango nani, ya Joli abokela yango Sila. Ok, c'est bon. So alakisi ke Sila bakaki nde toya na sa moyo, bato tu mpe balinga, basepela na bonheur na yo te. Elongi eloba yango wana ti nde to na sa moi oyo, tout le monde pas akozala content na bonheur na yo. Bato mosusu bakosepela na bonheur na yo, bato mosusu bakosepela na bonheur na yo te. Donc tu dois faire très très attention, il faut faire très très attention. Tu ne sais pas, moto mosusu azosekise bona babi. L'amitié dans la bouche, rancune dans nos cœurs. Oyo bata Edwige Kabwiku. Le vengeance, c'est un repas oyo baliaka yango froidement, malembe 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 malembe. Ovanda ndenge azobongisa ya bombe mwa retardé avant na contre nsima yo fo esimba te, fo ya yeka esimba. Baninga ya lelo ya yo kaka, yeka fo azalaka na standing, yeka fo azala kaka, yo fo ozala na se. Ye faut tala ye kaka boye, ye kaka fa memako na mutuka. Yo faut yo kosomba mutuka te, yo kosala avancement te. Yo faut ozala na se kaka likolo, faut yo somo yalingi ba éloge, balatise lokumu. Aninga ya lelo, binemi ya lobi. Kisasa kibiba te, kisasa se ebeba nango, semble ya yango su te. Bato bakenda Poto, Kisasa ebeba, semble ya yango su te. Tosololaka te, tosololaka te. Kisasa ebeba nango, mutu te akoma kose protéger na coin na ye. Amitié dans la bouche, rancune dans nos cœurs. Yo ekosimba te, yo ekosimba te. Ye kaka faut babetele maboko. Ko désavantage ya makambo yango ezalaka nini? Likolo nango sikola nyonso, mama toki papa ya moto aka te. Siko avantage liso eza mpe nini? Siko esala etali nga te, dekaka bashaki parle toza nini. Siko désavantage ezalaka nini na dossier yango? Bakanisaka nde bango baka bayanke, bakanisaka bango ndire bayanke, bango nde baka na monopole. Parce que tovanda so par rapport à indusa te, bana bango bayanke te. Bagarçon moko kaka simple, bagarçon moko normal, bafille moko normal, bafille moko mpe kaka normal. Mais bomisa bomitya kaka, bomitya kaka, on dirait kaka, on dirait emata ya Joli Kalunga abwaki ene esila jeton te. Ezali bato ya famille libota nde bangi balamusa yango. Bomoni, ya Joli Kalunga abaki bino jeton ekaki te. Déjà biso, pour votre information, kutuko comédien to comédienne kobana na numéro 1 Papa Masumu, ntina moto abandi maboke nsima. Napesa bino mpasi, ata groupe Simba mobimba nalongoli moto te, bapesa bango félicitation te. Neti biso babakuki, etali nango ko biso te. Ya important, tokoti streaming, toleki na bato bato toleka oyo bazokota streaming liboso na biso, tobeti bango toro toro, bazwi vertige, bakokoka te, bakomi bilobaloba, bango bamapala. Ye Soki Kalunga aloba, ezala jeton na biso, ezala ya biso mpe te. Avantage na biso, déjà tokoti streaming. Naoloba bien, naopese bamonanga te, naoloba bien. Comédienne nyonso akoya na nsima akota. Attends, R, voilà. Comédienne nyonso akoya na nsima akota streaming to streaming wana, ayebaki aza kaka na nsima ya Joli, ayebaka aka na nsima sila. Donc bafélicitation na bino, bopesa, bopesa te, epese te. Adversaire alembele, akoki tabwaki bagan, etali nango biso te. Bolamba, bolia, moni biso etali yango biso te. Bolamba mpenza, bolia, on s'en fout, on s'en jaille, esikeya nango te. Parce ti bosala baekebeleke na bino, baoyo bafélicitation oyo baekilaki, etali biso, etali biso te. Toyebi keko biso nde biso nde on détient clé ya maboke, tosimbi fungola, tosimbi nzungu, nzungu nde biso tosimbi. Biso nde bato na bamot à dire, biso nde tona bamonopole. Non, par rapport à ça, c'est biso, c'est nous qui dirige par rapport à Wenge, par rapport à Wenge, par rapport à 12, par rapport nete par rapport à likambo yango. Biso bampangi, bampangi ya munu ya Vincent, biso nde makambo nde ekendelaka. Biso nde bawarrior, biso nde babakuka kendaka bongo. Ya Jaluka Luka, ya Jaluka Luka, bino ka réalité o siko bino nde babaku, bino na famille libota, bolatisa ngo neti ya Joli Kalunga bwakela ngo sila jeton. Ata bwakeli sila jeton, biso omoni, omoni biso nde to ba numéro 1 bongo. Omoni nde to ba numéro 1 bongo. Bato tu baoloba wana, baopese te. Eleki Fally asalaki live, balive esalama nango na TikTok, na baInstagram, par-ci par-là. Mais ntango kaka Fally asali live, Koko Dilaso azwi succès, Dilaso, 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 dila ekomi challenge, Dilaso ekomi challenge. Ayebaka nde azali abayebi ke Dilaso opera akali pembe na Fally, mais so niveau level akomi nango so mikolo. Tala bafi basalaka Dilaso. Otuta bango somo. Nakosi Dilaso, Dilaso limisa, nalobi kaka basi baoluka Dilaso, babi te Dilaso babi par rapport eka fana te monoko yalati sila sata nkombono komi start sila tangaka kombono. Mata bango, mata bino na mata bino na mpe nokande na mata bino wa koto oyo bokodoka, bokomela bouchon awa, bokoleka te. Déjà boyebi, boyebi deja awa bokoleka te. Awa boleki wapi? Ana olekisa bino awa de kaka avandi yango alekisa bino. Moto akolekisa bino aza te. Awa moto akolekisa bino aza te, mpo déjà kitoko de kaka, c'est bon déjà. Nga c'est bon, nga kutu déjà c'est bon, nga kutu déjà c'est bon, nga kutu nga ba nga mpenza c'est bon. Soki bapesa félicitation, bapesa félicitation te, etali nango biso te. On s'en fout, on n'a pas aussi besoin de leur félicitation, mpo ekochange nango mpe eloko te. Likolo na se mpe ekokangama nango te na félicitation na bango. Motu mpa kokufa nete motu mpa ko ebembe. Félicitation, félifionton, félifionton nde eseni félicitation na bango nde mbongo nde so bopesi félicitation te. Nde streaming alongoli 100K ya YouTube ya Sila, nde streaming afuta Sila mbongo te. Tokonte mbongo, mbongo eleki no ebele. Tokonte badollar ya ba 100 ona ta mbongo soki ebe esenga kolobaloba mingi te. Moi déjà streaming lokola toganye bato nyonso baleki na streaming liboso na biso, tokolobaloba te. Non, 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 au moins oganye, esengaka kaka koseka, koseka kaka. Eloko mosusu kaka koseka, apa koseka, rien d'autre. Mopla bongo. Papa, nakosi na nga te. Te, lisolo bato bayebi, baloba ngo. Nakosi, lokuta, okosi. Nalingisi kaka Zaire, okosi na yo, linga kosa confirma oya moto mabe alokwa de carré e. Nalingisi kaka Zaire, nalingisi kaka Zaire.